Nebi ke boa bien par la grâce de Dieu, binonyo saboza très bien, ngapina très bien, nzamba opambola, nzamba malamu pona ngaya. Lelo siko na ye kolobela nini? Bomoni nasala ba video oyo po na ba members na ngai ya Facebook, ba members na ngai ba comprendre mitini ndambo. Nakota vraiment na profondeur ya makambo na loba te because boza ba médecin pe ba infirmier te parce que bozo tangi pa na ngai te, mais just nazo expliquer ka o eza superficiel pour mutu moko na moko comprendre comme toi ba parents toza pe ba infirmier pe ba minganga na bandako na biso. En plus, ce qu'on go kinde na hôpital, eux que moi naza malade, soit toza malade, eh ben expliquer le camboza na likambozo comprendre ngo facilement. Donc c'est pour ça na sala ba vidéo oyo. No just pona like ça ba members nanga. Sko lelo na ekolobela ba glande. Ba glande c'est quoi? Na ka ba tumsu ba ko kaka glande a habité glande ezani. Glande d'abord et joue un rôle makasi na nzoto na biso pour na bon fonctionnement ya nzoto na biso. Eza grâce ya ba glande. Pour yango eza régularisaka ba biloko oyo eza na nzoto na biso ok eza bien te tout consort soit moko mona to eleki to ekiti yango soki koluka régulariser ebongisa vous voyez sikoyo glande eza nini o babengi glande. Glande eza sous forme ya liquide, eza sous forme ya liquide mon boye ebima na kati ya organe. Parce que liquide wana ezalaka na ezwaka pouvoir par cerveau. Na kati ya cerveau toza pe na ba glande oyo tobenga ba hypothalamus, tozobenga ba hypophyse, ba épiphyse, eza teme ebele ba thalamus, donc eza ebele. Donc yango siko esa nini na pouvoir oyo eza nango wana parce que na lobaka na nzoto na biso centrale nyonso eza mutu. Ere ebanda na mutu, donc organe asali glande na ye, mais pour organe siko aza na nguya to mpifo ya kotinda glande akende ko fonctionner na nzoto te parce que il faut cerveau nde signaler parce que ezouta par cerveau o eza chef na ye. Nde à partir ya cerveau wana nde ale ekotinda organe sikoyo adindisa ba glande na kati ya makila. Vous comprenez? Na biso bo comprendre maintenant loba ya. Donc glande d'abord ndenge na expliquer bino définition ya glande eza nini? Eza sécrétion. Donc sécrétion ya ba protéine ya ba hormone, sécrétion ya ba hormone oyo kosala ke contrôler fonctionnement ya nzoto na biso. Toza na ba sorte ebele ya ba glande. Tolobela mingi trois sortes ya ba glande. Toza na glande endocrinienne, toza na glande exocrinienne, toza na glande amphicrine. Sikoyo glande endocrinienne eza ba glande oyo ezobima ezosalema na kati ya ba organisme na biso. Donc ça veut dire quoi? Donc ezobimisa na kati kuna na nzoto ezosala msala na kati ya nzoto. Sikoyo glande oyo tobenga amphicrine. Amphicrine yango sikoyo ezosala na kati ya nzoto mais ezobima pe libanda. Siko glande oyo tobenga exocrine. Exocrine eza glande oyo ezobima mbala moko libanda. Vous voyez, ya esalemi bimi mbala moko libanda. Siko na glande endocrinienne toza na ba glande ebele. Toza na glande surrénale, eza fabriqué par rein. Toza na glande insuline, glycagon, eza fabriqué par pancréas. Bino mombo ebi insuline selaki nini, insuline donc yango ebima po régulariser glycagon. Glycagon yango ebima po régulariser insuline. Donc c'est ça wana na pancréas, na foie toza na vésicule biliaire, na cerveau toza na OPB, toza na hypothalamus, épiphyse, toza na hypophyse, tu vois. Donc na o eza na cerveau ba hypophyse ebimisaka o to benga ba FSH.
FSH na ba LH. LH eza hormone lutéisante. Hormone lutéisante. FSH yango eza ba follicule hormone stimulante, vous voyez. Donc on bima na kati ya ba hypophyse, na kati ya cerveau toza na ba hypothalamus ndenge zo misa ba TSH, eza ba thyroïde stimulant hormonal, ba TRH, donc eza tellement ebele. Toza na glande msusu eza na kati ya thymus. Thymus eza organe mo boye ezala na kati ya eza na kati ya na ni thorax. Siko eza pembeni ya sternum, boyebi sternum, eza na organe mo boye ezala wana tobenga thymus. Siko thymus wana pe bimisa glande nango oyo ezala mingi mpona maturation, donc na ba cellule immunitaire, tout consort. Toza na mususu pe ezala na cerveau boye ebimisaka yango siko ezala mpona mélatonine yango se fabrikaka na butu tozolala se fabrikaka esungaka biso mpona sommeil, réveil, tout consort. Bomona ya toza na glande mosusu tobengaka leptine yango régularisaka réserve ya graisse, donc régularisaka graisse. Toza na ghrelin yango stimule appétit, tout consort. Toza na PYY-23 yango tobe yango peptide YY, donc yango eza mpona sensation ya assiété, donc soko si olio oza bien rempli pour contrôler yango pendant ba heure wana nyonso. Toza na ba hormone ya croissance, ya reproduction ya puberté, tu vois. Toza na reproduction ya puberté, toza na ba cycle menstruel mpona biso basi, grossesse, lactation, ozomisa ba lait maternel, ba régulation ya température corporelle, donc ya ba hormone thyroïdienne. Toza na ba côté ya testicule, toza na testicule abimisaka testosterone na ovaire azobimisa oestrogène, nyonso wana tobenga yango ba stidoridienne quoi, ya stéroïdienne, sorry. Nyonso wana tobenga yango ba hormone stéroïdienne. Ba hormone stéroïdienne eza ba hormone oyo testicule aobimisa na ovaire azobimisa oestrogène na testostérone, tu vois. Nyonso wana eza ba nina gonotrophe, tu vois, ya eza na kati ya groupe ya androgène, tu vois. Donc nyonso wana tobenga yango ba sécrétion par gonade, ezoproduit ba follicule, tout consort. Siko épiphyse yango ndenge nalobaki eza mpona mélatonine ndenge na explikaki bino. Toza na ba parathyroïde, nyonso wana eza ba glande oyo eza na tozobenga ba glande endocrinien, donc eza ebele. Na ba glande siko oyo tozobenga ba glande amphicrine yango eza neti amphicrine eza neti ba glande de Bartholin, eza pe ebele, tu vois. Exocrine neti ya bala po wana toza na ba glande sébacée, pilée, folliculaire, tu vois. Tout ça wana eza ba glande nde na yebisa bino esala mosala nango. Sikoyo nga na base na nini? Boyoka eloko oyo nga na base. Glande nga na nango base eza ona osala sujet na ngai lelo eza glande nini? Bo devine gaze. Bo gaze na continue. Na le la glande thyroïdienne. Glande thyroïdienne eza très important, eza vraiment très vital pour la santé na biso, vraiment très nécessaire, vraiment eza indispensable vraiment pour la santé na biso. Donc bolandanga bien pour on osala ngo vidéo msusu parce que eza tellement moulai na kati nango tokoyeba ba goitre, ba cancer ya gorge, ya thyroïde, sorry, ba inflammation nango, toyeba ba symptômes ya hyperthyroïdienne, hypothyroïdienne, toyeba rôle nango nini esalaka po boyeba ko louper yango te. Yango bomonaka batinda bino soit bondo sala ba analyse de sang po batala bato ya ba TSH.
Vous voyez, il y a donc ils sont très important qu'on a tous en T3, tous en T4, thyroïdienne, thyroxine, vous voyez. Donc là, ce qu'on pour comprendre bien, il faut que un schéma. Il faut que un schéma pour comprendre très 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 bien. Il y a là ce qu'on a naza sur bed donc il faut qu'il y ait un bureau pour la binongo donc pour comprendre glande thyroïdienne na bandana glande thyroïdienne est très vitale quand est très vitale peu indispensable pour la santé na biso glande thyroïdienne d'abord thyroïde ezala awa na kingo na C vous voyez ezala lokola papillon et puis ezaka 10 à 20 grammes. Vous voyez, et ça organe, et ça la et ça l'angwa mukie, mais et pas mi ba les amours mnene par rapport à basi. Mais si ko biso basi ya kam nene ndenge ni soit aux 8 poids, soit par rapport à âge et réseaux à la avancé, on peut mon nge koma avancer koma ekovimba mwa mukie. Yango wana. Mais batu ba souffra kango mingi neti ba problème neti ba goitre na ba nini sa mingi bana basi. Par rapport à mibali ezala mingi basi omona donc tolo basiko na glande thyroïdienne wana thyroïde eza awa thyroïde wana yango siko ekobimisa baglande na oyo tobenga T3 na T4 T4 na T3 wana ere ekobima T3 ezala active mais T4 po ekoma active il faut ebongwana nanu T3 ekokoma active siko na makila bo comprendre ya siko T3 wana na T4 nde na ba tobenga bango glande wana mibale yango siko ezala fabriqué par cerveau na hypophyse abimisaka oyo tozobenga TSH siko ere ya kobimisa par wana nde kosala ba T3 ba T4 wana siko na T3 T4 wana eza na kati ya thyroïde na thyroïde na kati ya cellule la thyroïde toza na ba oyo tobenga ba enzyme eza ba protéine oyo ezo accélérer pour na métabolisme ya nzoto na biso donc eza ba protéine chimique. Vous voyez, ya bozo comprendre na zo ba bongo siko na kati ya chaque organe toza na ba cellule na lobaki biso bato touta na ba cellule na bando na sala ki vidéo pour na ba cellule toza na ba pe ba ADN ba cellule yango esala biso yango bomonaka oyo tobenga ba maladie génétique eza ba maladie ekobika te wana efoka nzamba tia loboko anguya nde obiki. Vous voyez, donc on a tout bien ba maladie génétique pour ils seulement par source ou salabiso. Vous voyez, et à voilà tout le monde qui a ba soin d'engeni to ko sala ke aux à la moi longue vie aux à la boye au ko à la moi bien musu peut to kokate to chiki bongo ya mo sam sana ngo epansane sa swindeni ko sala quoi. Ya. Siko era eko bimisa enzyme. Ba enzyme wana ndenge ezana na kati ya cellule ya thyroïde wana eko fanda bongo te ere esala bongo eko fanda bongo te parce que il faut akende na kati ya makila po akende ko fonctionner akozala besoin ya ba ingrédients mibale ba ingrédients o mibale ozala nango besoin ozala besoin ya iode iode to trouve yango mingi na ba mai ya komela na ba pays mususu na Congo na yebi te soki na kati ya mai na biso ya Congo toza na ba iode wana na yebi te wana na yebi te il faut na tuna kwa tuna sala recherche sur yano so toza au mona ba pays o basana iode basa mingi na ba problème ba goitre te ba nini te ba ko transpirer belé te soit azan azo senti trop froid donc température na esa na C non alors on a besoin ya des éléments et lokwa liboso to bandana iode eza ingrédient liboso wa kozana iode wana eza ba minéral biso tout ebi minéral soki eza nini ya on a ebisa bino po thyroïde wana bimisa ba T3 wana na T4 wana on a besoin ba enzyme wana eza na kati ya cellule ya kati ya iode banzyme oyo eza na kati ya cellule enzyme déjà eza na rôle catalytique nde na uta expliquer bino ezo accélérer métabolisme tu vois ya eza ba protéine chimique ya nzoto na biso vous voyez ya ba réaction chimique de accélérer réaction chimique na kati ya organisme donc métabolisme vous voyez donc banzyme wana ere ekobima po asala T3 na T4
akozala na besoin ya iode, des éléments. Donc akozala na besoin ya iode na tyrosine. Mais eloko ya liboso nalobela na iode eza nini? Iode nayebisa bino déjà ke totrouva yango na bamai na bapays mosusu tout consort, na biloko ya kolia na baaliment mosusu na baproduit laitier bapoisson tout consort. Donc par jour ebimisaka 150 microgrammes. Biso toyebi macrogramme na microgramme, tu vois, mpona biso toyebi yango bamicronutriments bamacronutriments tout consort biso tout toyebi eloko wana so eza nini, tu vois. Sikoyo des éléments wana eza essentiel yango nde moto ekofabrike sikoyo T4, mais wana eza na kati ya thyroïde, mais par puissance ya mutu bocomprendre. Donc il faut nasala bino yango na schéma mpo bocomprendre bien. Il faut nasala yango na schéma nde namoni bocomprendre bien. Sikoyo iode wana na thyroxine. Thyroxine eza acide aminé. Eza acide aminé, c'est-à-dire eza composé protéines, tu vois, eza protégé protéines ya enzyme oyo kozwa na iode na tyrosine. Omona po esangana esala mélange siko po ebimisa T3 na T4. Donc R bango mibale basangani, R iode na proxine basangani, thyroxine pardon, iode na tyrosine basangani fabriquer ce que tobenga T3 T4. T3 tobenga ngo thyroïdienne, thyroïdienne. T4 tobenga ngo thyroxine. Tu vois, ya esali sikoyo yango mibale. Et sikoyo osala yango mibale ekosuka wana te. Wana sikoyo tobenga nini ba hormone. Tobenga hormone T3, tobenga lisusu hormone T4. Sikoyo R ekozala libéré. Ekokende ko relâcher yango sikoyo. Ensuite ya kokende ko relâcher yango eotinda yango sikoyo na canal oyo tobenga lumière folliculaire. Donc R ekoma sikoyo na lumière folliculaire wana. Et comme la lumière et ça canal moko eza lokola mire tunnel moko boye, tu vois, et bando tambola na wana malembe ezotambola ezodenda na kati ya tunnel wana banda kodenda wana ekokende sikoyo kole na oyo tozobenga ekosa thyroglobuline, vous voyez. Donc ekoti na kati ya thyroglobuline, vous voyez, wana eza kaka toujours na kati ya thyroïde. Nanu eke na santé popo ekende na makila ifo cerveau daka na kati ya thyroïde wana. Donc des ingrédients wana ya enzyme fabriqué eza na besoin des ingrédients wana iode na thyroxine ebimisi T3 na T4. T3 na T4 wana yango tobengi ba hormone. Siko T3 na T4 wana ebanda kotambola na tunnel mo boye po ezwa moyen po ekende kota na makila, mais nano ekoti na makila te, mais zaka na tunnel wana entre thyroïde, tu vois, ezaka na tunnel. Po neti par exemple ndako na biso yango yo efona ke na ndako wana, tu vois, tunnel eza wana, mais na tunnel eza bulayi te, mana zo balade na kaka nazo denda na tunnel wana. Siko ezodenda na tunnel wana T3 na T4 ezodenda ekonde siko kokose kole na oyo tozobenga thyroglobuline. Se kole na thyroglobuline wana esili kaka te na thyroglobuline wana. Thyroglobuline wana siko akobomba ngo pendant quelque temps wana, tu vois, ekozala nanu wana na thyroglobuline abombi en vraiment akomisa kwa neti kaka ya ye kwa po la chango non po kineti na makila akola chango nanu te. Avant la chango azozela toujours signal. Avant la chango il faut azela vraiment que akomi bien eza kaka garde wana ezokota na kati ya thyroglobuline. Soki siko etondi thyroglobuline era omona ke en tout cas na etondi naza na biloko etondi siko ake asignale sikoyo na hypophyse, asignale na hypophyse, atindi na protéine na hypophyse, asignale na hypophyse ti nisikoyo ke na esa nisiko era amoni ke asali aobomba babiloko wana na ndako na ye. Me batonga na obomba bango na ndako na nga bakokende mukolo nini, mais aza na choix te, il faut ezala bongo. Thyroglobuline il faut abomba T3 na T4 pa na ye. Era bombi T3 na T4 pa na ye. Après thyroglobuline ako
signale na hypophyse. Hypophyse sikoyo akosala nini? Hypophyse akotinda sikoyo hormone na ye. Hypophyse akosekrete sikoyo tobenga TSH. Il faut nasala bino na schéma pour vous comprendre bien. Na loba mbangu, na koka loba mbangu te. Siko comme nazo welela pona batan vidéo nde naza na caméra te, nazo sala par téléphone yango bomona na loba mbangu mo nazo kota na bagafe, ne? Ba parole les os sauter quoi. Na bislalite mais ba parole les os sauter. Vous voyez, siko etinda TSH wana, TSH na ba ki eza ba stimulant ya thyroïde hormonale. Donc ça ni TSH et ça protéine oyo hormone oyo bimi na kati ya hypophyse na mtu pour que ndesiko ko stimuler hypoglobuline. Que ko stimuler et de ko stimuler pardon thyroglobuline ngana ba hypo. Siko euti na cerveau et bimi et que ko stimuler thyroglobuline et stimuler thyroglobuline allez ningisi en thyroglobuline quoi ça ni na koti on na makila allez pa wana ndesko koti na makila pour kende ko sala musala na ye pour à contrôler yo pour organisme no ezala bien ezala soigner tout ezala bien siko pa wana siko to banda siko ko lobela siko événement nango parce que koti siko na makila waouh eza tellement bien na expliquer bien très bien na schéma pour vous comprendre parce que peut-être ndé na loba na munoko boye mutazo comprendre te ya na zela dazzling a tikelanga place pour na expliquer ngobinongo très bien na schéma siko wana koti siko na kati ya makila yango tozo benga réaction na nyonso wana esalemi nde na expliquer bino to benga ngo rétrocontrôle négatif. Tu vois, il y a dans nous on est salentie comme ba hormone ekita ekote za le fonctionner comme ce qu'on a corps humain pour banda ko se fonctionner bien et banda ko améliorer tu vois ba tom susu ya mamna biso tu vois ça va siko ce que monique nini wana siko le kaka ibele fabrique ibele yango mona to comme la problème ba hyperthyroïdien ba hypothyroïdien donc le bana mambo boye parce que par awa ndesko nde to kende ndesko bozoe parce que yo valeur ya thyroïde pourquoi ba médecin ba senga ngo pourquoi ba médecin ba senga bino ba examen wana thyroïde parce que valeur nango tozoki ndesko na mama likampoto e ba valeur nango OK ya wana siko na ifona l'examen na schéma ko lo ba bona ebi ke bo comprendre vraiment te donc nous allons obliger ça la deuxième vidéo pour notre schéma OK il y a pour notre grandeur nango faut boye ba bien ce qu'on a schéma OK bye bye à tout à l'heure hein non ça la schéma hein donc tu vois non ça la schéma aussi ça pour la glande thyroïdienne après directement to kota to na makambo mususu quoi hein après to ndo kolobela ba transaminase importance à transaminase to ndo lobela ba groupe pardon ba bilo mususu ka to basenga biso pona ba examen tu vois tout consort à tout à l'heure